aza kofinga babokechu oyo molimo ya château rouge molimo ya cimétiere ya pante a kofinga ba ngai se resine oyo abosani su nabeta epi nakobeta yo lisusu oyo nazwi yo akobo manga ama pona yo okadima e mama abota apesa yo nkombo prinese kingomwambe a lotumba apesaki gitare epai ya le présidentata kutu lmbo makiadi oyo azalaki moninga ya papa lutumba gr mtr lmbo makiadi franco azwaka gitare nayete atiklango mobutu atikela ngo mobutute akufavat mobut atikela ngo y mobutu te mais kombo na ye andmme bakomango nalde ezosala bilanga ya badéliceo na nzoto na ngameg3t obote image fo bato nyonso batalaka chaîne oyo bato nyonso bapartagaka site oyo donc oyo oh, site na biso bartiste bakomédien bato nyonso so etou olingi makambo no ezala bien olingi fati no ezala kitoko olingi anniversin ne ezala kitoko mariage ne makambo nyonso to awandeawdemboeo thank oh, you N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. On commence. Très chers internautes, bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'air à laquelle vous êtes connectés sur www.beautéimage.com. Rita Kimangawan, votre présentatrice. Derrière la caméra, nous avons la présence des réalisateurs caméramanes. Beauté Image, le meilleur de paris. Autrement dit, Beauté fait la Sabine. Qui vous fait ces images bien cadrées? Rita Kimangawan, toujours avec votre émission, comme je vous dis toujours, la d'aujourd'hui, c'est Beau Messanangaï. Donc, euh, nous venons de perdre un grand baobab. Un grand écrivain artiste, Papa Lutumba Simaro si maro, masi, à qui son âme repose en peu, vraiment. De ma part, j'ai sollicité de interviewer un peu euh, Célezino. Comme vous savez, Célezino, c'est un grand chanteur. Il chante bien. Donc, euh, je vais ça. On va savoir par rapport à la mort, la disparition de Papa Lutumba, qu'est-ce qu'il pense, pensent Célezino. Sans plus tarder, fidèle internautes restez connectés, je suis déjà avec mon invité Célezino à qui j'ai dit bonsoir Célezino.

toti kobungisa <laughs> moko ya bakulutu na nkombo ya papa litumba simaro <laughs> masiya papa lutumba <laughs> aza grand icone grand icone asala <laughs> banzembo ya danger personnele mangamo mpe na norsepa pe na banzembo na ye asala mpea banzemboyabandeti banzembo ya lelo te

anaykadimamama ao apesayo kombo prinese kingamwambe kitoko ya dangereuxbbakadi eyembamabatloa bave madilu e madilu ayemba danger batla a kinkeser pndyemba aneae letmbabavye nao bapapa karlito bazati lelo bazali donc euh, vi lutumba pena ayembisi ba, batu ayembisi batu pena donc asali misala pena ya makasi na mboka na biso mais mm, ou, après entant ke artise nandimi nandii nga nakowanga na papa lutumba te kameme wa nakomifu nakowanganango t mpo bato baloba omoli bakongole bayebam vérité nde toboma mboka na bisopan so, en tant e so, ateso ts entant ke patriote

Vous comprenez alors euh, ouais, un en tout cas Oy makambo onezalaka donc un bien comme ça en tout cas un donc en tout cas donc il faut que tous en amao Je comprends ce les que l'artiste fait papa lutumba après ça qui guitare et pas il le présent parce que attaque de l'homme makia dit que papa oui, lutumba hein? grand maître l'homme makia de Franco azaa guitare nae teatiklango moɓuduwa atiglango moɓudute akufaava moɓudu atiglango moɓudute mei combo naye quadmeme bacomango na place des artictes na victoire ozo boan bakomango mbaguitare naena magamneletoibi place dezalakate mai eloonganakamwa

compon yoakacmaaca kacumba so kancumba mko tokozao na poto ozonga lisusu o mbala oyo ekna okofunda baben mbala o okofunda biso ebele okofunda biso ebele tokobeta oyakobeta ya finga felix cisekedi biso ofinga felix te nga aloba felix aza akomi presidet aza ndeko nanga congole ndee félix akomi presiden ya pas de problème nga naya acord pacetanaluka moto na tete amboka nde akomi président cest bien mais nga naza nanga pour félix te nazolobaritlixfbalingaka bato lokola biso nalingi nanga ye te nalingi ioandime présidet ilfa boma liboso kanambenga namesanaa te nata omaanalobibnga nafingaka prsident félix te

ozom poan ndenge mona azo lobake catumbabana batapampcatumba lamukinza dyemedaratavina potyanakeflate nakisata lokoso akokufa lu botile ndi botilepoiso kufa azaadea maladi azana asymer avance azaki nno asymer retardedonngannalobake

papa na biso lutumba nsimaromasiya ja. yebisabisonacu no. toyoki ke papa lotumba ndenge aza isusu te mais lokola akofeli awa na erope ya des artistes oyo bakoya na france awa mpona kozwa corps ya papa lotumba mpo bakitanago na kishasa avino eza ndenge nii mpona bamusicien aaatama rita omoni te oza baomte omonielo eooasoono

bayaku te kongo sebene esalaki makambo bato nde baakompanaki ebembe na kinshasa ezaka toujors obongo ntango papa wemba akufaki bato abautaki ba nini kisasa bakendakozwa ebe arcee eza afrike ozapa ntango mm. viele likinga redo ntango akufi bazwaki ebembe bakei nango mai boni boniboni papa lutumba oyo aza monima

mbiliabel nabegao mama mbiliabel mai soonanbengobula mbili abel yo kaka donc keba nafingi yo nanu te naza pre mpona banda kofinga yo don botika awa nga naprefere ke bamusicien oyo baza baautorité na biso wa na poto nanga moo seleso parce que nakaprefer de discipline na bino tou don bango nde

papa wembakenda oui, na regetara tulela pesaane mongongne pa barwande te barwande nde babomae voilà. donc papa lotumba nana qestionna mirepose mpe

Yende Azama chanel je salue aussi euh Diboko M. monsieur Borel Kosi Kosi Malto sans oublier Viananga Wani Wani Maimona grand prêtre Interpol, Nakata na Liège Bongo, nana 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 ujana na mbote na mbote makasi mingi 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 makasi pera mingi mingi na la la brésilienne euh, akina ange vous comprenez donc euh, on a mis une terre en lobalélo en tout cas Lionel Maïkampong on a passé au bouté en direct on a passé au pendant bouté les grands caméramen Lionel Maïkampong on a capté Congo Mondial c'est les hommes de 6.tv tv on oh, a joué l'endape bah, va venir et va bouté image eh, hein bah si ça pourquoi pas donc on a dit que on a mis en loboter en tout cas

Rifemalenga Rifemalenga pas rigot Rifemalenga pas rigot Motema ya Melanie malenga, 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 malenga Bazuwa puis vraiment Fifi Manar Fifi Manar cours des grands Dieu l'oumba moi c'est à Pembe Dieu l'oumba la cabine des vraiment c'était un grand plaisir à hein, ces des uns on a quand même m'a main, on a accepté interne. Afidanel ça Rifemalenga Melanie en tout cas salutations si tu peux MC Lubo yana maman tété association Nabiso boibi Mikolo et tout ça là danger association balobi qui ma maman 9-3. bagarçon ba, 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 ya 93 donc yango wana penda don ezopesa oyo alingi ayato osalisaka

Le spécialiste de l'événementiel. Pour la réalisation de vos reportages photo vidéo, la couverture de vos événements, mariage, anniversaire, baptême, retrait de deuil ou autres circonstances festives, le service traiteur, location et décoration des salles, adressez-vous chez les professionnels. Beauté image. Rendez-vous au 70 boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis, en région parisienne. Contactez votre partenaire de confiance au 0033 752 96 04 73. À Kinshasa, RDC, beauté images au 00243. 823 13 47 06 Beauté image. Les spécialistes de la photo vidéo. Beauté image. Le travail au service de l'homme. Beauté image. Beauté image. Mosala et Zanaba Beauté image. Beauté image. Bonjour à tous, je suis Aimé Bossitampen, propriétaire de Boss Barber TV. En tout cas, je de un plaisir, de casse, on Enfin, de Boss Barber TV, écoutez, on satellite. Donc, ezana Congo, Mubimba sur réseau réseau TNT, donc tous les na télévision télévision TNT, décodés à TNT pour de Boss Brother TV Mais bon je suis à Saint-Thomas collègue de Bordeaux, je suis à Salut, c'est Rock Bodo, l'artiste premium Suivez comme moi de Boss Brother TV de Boss Brother TV à Kinshasa déjà <laughs> j'espère que bino mo bomoni collège na nga bodey apeseli alors bo bosanaté bosbrother tv eza toujours disponible na decoder sepela tv canal 121 toza toujours na facebook the bosbrover bo saboné toza pe na youtube live the bosbrotver mais to koti siko na satellite qinshasa TNT, fréquence 650 tweets. Donc, Banakin, Banapoto, BossBob TV, tout le monde en parle.